Drummer akoma ya so na tie to olingi te, naoloba nga po ntango nalobi sikoyo to wana atiaki biso. Kaka boye, moto organise yango Lorette Compressor, Victoria Eleison de King Kester, oyo baosala misala ezomonana na miso. Mais oui, ben oui, na Congo toza na bango mpe ebele te. Sikoyo elo esalanga mpasi na mboka monene lokola RDC, so combien de millions d'habitants, toaka so na ba 10 11 stars. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Bana Poto, bana Paris, bana mokili mobimba, tala restaurant oyo eyeli biso bilubi ya kitoko yango oyo. Restaurant Chez Frank Putu FM eyeli biso cuisine africaine oyo ezali na baspécialiste bayebi kaka kolamba biloko oyo etali baafricain. Yo moto olingaka mbika, matembele, ntaba, mbisi ya kokauka, nzombo, ngulu, madesu, yebake awa okokata mosapi mpo balambaka yango kitoko. Okanisi esuki bongo te, te, te. Awa na restaurant Chez Frank Putu FM babongiseli bino chaque week-end ekobanda koyinda awa na miziki ya kitoko, c'est-à-dire ke barumba balive mpenza baza kobetela bino miziki, oza kolia, oza kobina, oza kosepela na niveau ya mokie te, mpo ambiance ezongi sikoyo na Paris Chez Frank Putu FM. Mpo na bino bato boza koluka esika koorganize anniversaire, mariage, réunion to conférence, yeba ke awa na restaurant Chez Frank Putu FM bazali na espace ezali na capacité plus de 150 personnes oyo okozala mobimba. Soki organise bamanifestation na yo awa, ekozala kitoko na niveau ya deux fois te. Na restaurant Chez Frank Putu FM bazali kosala tous les jours à partir ya 10h ngingo ti na x temps, c'est-à-dire 7 jours sur 7 na niveau ya deux fois te. Adresse na bango ezwami na 68 rue Émilie Zola, 95 870 Benzone. Mpo na réservation, okoki kobenga na numero ya telefone oyo: +33 76 72 83 097. Oza mobimba na restaurant Chez Frank Putu FM. Non, bango nde bavandisi masolo ya bilubu mpe na akei ya deux fois te. Surtout makambo ya ambiance ya Paris ekomi nde kolala awa na restaurant Chez Frank Putu, ekeye ezongi wow. Boucherie biso na biso. Boucherie biso na biso. Tous nos produits au prix promo tous les jours. Boucherie biso na biso. Boucherie biso na biso. Tous nos produits. Restaurant Chez Amédée na Villeneuve Saint-Georges, Franklin Makansia Mbokoso. On est féru poulet, Paris 18e, métro Château Rouge. Boucherie biso na biso. Boucherie biso na biso. Tous nos produits au prix promo tous les jours. Il y a les moutons, la chèvre, les veaux, volaille, taba mposo. Yale mutu ya ntaba, mipanzi ya ngombe, les ailes de poulet, poulet fumé, nyonso ezali awa. Dendo eza pe o. Bonsoir à tout le monde. Bonsoir, là vous êtes branchés sur Image Prod, tout le voix de Gloria Langela, méga star de la presse congolaise, une américaine perdue au Congo, retrouvée en France. Je vous salue tout le monde. Là, vous êtes partout. Abonnez-vous et partagez. Vous ne serez jamais déçus parce que chaque fois, on reçoit des invités, des actualités. On parle de tout sauf de rien. Hein, semaine là, moi, tout le monde, balingaka biso, oyo basabonnera chaque fois na Image Prod, vous ne serez jamais déçus. Nzambe azwa lokumu parce que moko na biso atikaki biso nzoto na ye déjà se retrouvé na Kinshasa. Son âme repose en paix. Lui, c'est mon vieux. Serge Wele, le combattant Kema Fumbe, tu es parti, mais vous êtes un Congolais. Oyo tokobosana jamais. Oyo oza kogangela Kagame devant tout le monde. To bato bakobanga Serge oyo lobangaka eloko te. Nzambe ya mamoni mona kimia. Trop mwana moke, parce que tu es ok na âge moko normal, 50 ans. Ve Serge Wele Kema Fumbe, motetela azalaka mowumbu te. Tu es parti, mais tes œuvres koganga na Congo, parce que tu as osé kogangela un Rwandais comme Kagame. Serge Welo, ton âme repose en paix. Merci beaucoup à Desola, mon agence privée. Là, tu es Eric Marca 2, numéro 31, Victoire à 57. Merci beaucoup. Adadi Mavungu Vungule, pourquoi pas Osama Mimi Nzemba, tous Pépé Mbetolo, Venanga José Moulumba de cœur de Béni, Barcelone, je te sais là, tu es dans Londres, Bengelanga avec Caps Kinkele, ça fait Roger Kinkan, on est toujours là. Merci à tous les vrais, merci à honorable, futur honorable Nabiso, Fiston Koloke Zapatero. Na commune ya Kinshasa, honorable aza kaka moko, tokovote kaka yo, Fiston Koloke Zapatero. Oh, c'est une émission spéciale, je reçois pour vous un artiste, un musicien. C'est la première fois que je le reçois, on va en parler sur plusieurs choses. Je suis l'artiste musicien chancelier, chancelier de Ningo, si je te sais, tu es à Londres. Après wana, en l'an 2000, il a embrassé groupe ya paix à son nom, le King Kester, oyo atika biso lelo, tosolele makambo ebele. Il s'appelle Yannick Prince, Prince Yannick, nde bokobenga ye kaka Prince Yannick, Yannick Prince, ça biso bien. Si les réalisateurs de cette émission Fire Basket, il est avec moi, kofungola caméra, tout le monde a déjà, je suis avec Yannick, on va en parler plusieurs choses, sauf de rien. Tosola nyonso, sauf rien. Yannick, bonsoir. Bonsoir, Gloria. Boni? Ça va, il fallait topesa ngo mbote na anglais kaka Amérique. Balobaki na hello, hello. Hello, hello, how are you? Hey, you speak English. Me don't speak English. English problem, hein? Une Américaine perdue au Congo, retrouvée en France. Perdu mwana moke. Donc, Ça va, voilà. ça va, ça va. Un mot à dire à tout le monde dans Landayo, tout le vrai, vrai, balingaka émission, l'invité parle ko bana bango nini. Ouais, salut à tout le monde. Salut ba internaute nyonso, ba fano balinga bonne musique, ba fano balandaka yo, napesi bango mbote. Nayebi ke na émission ya lelo tozwa temps ya kosolola mpo na ye. Donc lokola nabimisaki album elo, vraiment nayeli wana yango wana, donc na informe bato carrière nde ezo évolue na album, bato bakende oyoka kwa. Donc tosola, toza na e na ngai mpe napesa bacondoléance na famille ya un grand wana, vie na nga mpena Serge Welo. Donc bana tu mpe ya Montréal, napie bino mbote. Donc bacondoléance na bino nyonso tu. Vie wana na lisolo moko. Tozalaka na Canada na 2008. Tokomi Montréal, fait toke Toronto. Tokomi na Montréal mpo tosala correspondance, babillet na biso esote. Toyai ngai na chanteur na biso Jules Onzau, tokomi otelengana na aéroport wana. Tokutani na vie moko azalaka na salon Kin Label, vie Budimbu l'artiste, ando otika mwasi nasala checking. Vie obi: "Ah petit, ngai naotika madame, mais nayebeli oyo nakosala te." Na minute tomona vie Serge Welo azoya na chariot nde auta ye voyage, auta ye baEurope. Abi natikeli bino, abisi vie Jino atikeli biso, ayatiki biso na maboko na ye. Vie afandi, abi: "Bozala calme, problème ya nini?" Toexplique vie. Vie abi, atuni biso: "Bodame déjà?" Tobina te. Akoti biso na Burger King. Vie afandi, abeteli biso babillet, asombeli mpe na biso babillet, apie biso, abi: "Bozwa, bokende, so bokomi bosalanga sine." Donc vie moko nayebi te. Dernièrement mpe toyaki ne na Kine, na Cité du Fleuve, place pando ofanda, tomonani, tosololaki, mais j'étais sûr mpo bayebisanga vie natikaki en bonne santé, mais bon, il y a destin na ye. Voilà, donc voilà, son âme repose en paix. Courage à vous. Le parti, c'était un député na biso oyo apostulaki, mais Nzambe n'a pas permis azala na biso na bomoi, mais toyebi ke akei, me nyonso ya Serge ekokanga na matoi na biso bacongolais, pema na kimaki mafumbe na biso. Voilà, toyeba Yannick, toza na monde ya musique, tosolasola musique. Yannick, comment vous avez embrassé monde musical? Comment ndeni Prince Yannick akoma epa chancelier? Aujourd'hui c'est un artiste oyo bato babengaki Chancelo Rupamba. Te, bon, nga musique na bandi yango tant que danseur hip hop rappeur. Donc nabandi musique na univers mosusu, parce que nakoli na famille moko, père na nga bandi kobercer nga trop na culture américaine. Donc nga barap, ba reggae, musique nakoli nango. Ye osalaki na ba année 93 94, na monta groupe rap. Donc naka déjà leader na année wana na Kitambo, parce que nga botami entre Kitambo, Bandal. Donc naa mwana Kitambo. Bato mosusu bayebi so mwana Bandal, mosusu bayebi so Kitambo. Donc mais nakoli na Kitambo, na monte groupe na nga na Kitambo, na masana ba Alisa Mare, bamasta ebele. Tobandi mpo travailler. Ye osalaki na moment moko, ntango naya toya kokabwana, tocrée sous groupe mosusu wana ya moto ando travaille na bahéritier. Moni ya moto obengaki, ayembelaka mpe biso. Me ye osalaki ye na ye okende na ngai. Ntango nakokota na Inas, c'est là maintenant nakomo découvrir ke na rappe na mwa touche ya batterie. Mais banda olinga batterie te. Ngaka makambo na nga ba hip hop, hip hop kaka. Bave na nga mo bayebisi nga, baobi bayi na groupe na bango ya Mporio. Donc vie na nga Picho Saint Prince, que je salue, vieux baron, aza mpe awa. Bayebisi nga, babi: "Petit, rap wana oyo osalaka na mboka oyo, okufa na vino, okufa pauvre. Donc tika ngo, ndobetaka drum ya koaccompagne biso." Mona so na ye 2 jours, ah, nazala yaka mpena musique na nga te. Mais ntango nakokende na Inas nde tokomobeta sikoyo bamusique mo eza ke oyo babenga musique de recherche quoi. Ya mo bobeta ndombolo, me bokotisa hip hop, bokotisa mwa nini. Nde nazwai mwa goût ya batterie. Toyosala groupe na biso na bamasa na biso, bazadio Superman, bana kaka ya Ina. Tosali groupe. Après toyokaki bamasa mosusu baa na groupe côté koma Ngwasuma. Ngwasuma, oui, na Wileri. Na Wileri, Wileri yaka Wileri, Tombalbaye, je sais plus, hein? Je sais plus. E osalaki toyokóma wana, tokutani na bango, tokutana limousine, bayaki na bamasta mosusu, ba José Andrix. Oh, lelo ya superstar. Voilà, ouais, baido bazalaki déjà baoyemba. Mais bando oluka sikoyo tosangana mpo tocréer force. Tant tosangani, tokomo répété. Esali que président na biso, vieux Georges Bonanza, que je salue, je ne sais pas so aza Pierre oyo. Donc masani mo aza na Londres, alinga créer orchestre. Komoni Wana nani? Nini? Na début 2000. 2000 début vraiment, ouais. Masani yango komoni eyaki vie na ngai Rumbe Rumbe Chancelier, Drapeau Blanc, voilà. Donc tobi: "Ah ok." Na mingi towana toya bajeune, toyaki na niak pena. Donc ouais, tomonte mpe groupe. Vie totindeli vie video, vie siko asali sélection. Ye azwi ngai, azwi Limousine, azwi Ido, azwi José. Mais senga siko toluka bassiste mosusu. Christian Schengen déjà koma mpe akoma Ah, déjà Christian mpo azalaki na monde ya ba monde musique religieuse. Nga ya mokili. Na biso toya ndo mona ba Moïse Mbiye banini, mais akoma ozalazala na biso. Donc ntango tobandi mpe, tobandi ti bon orchestre evia auti mikili ya ye. Ntongo avia ye, tokoti maki na Grand Hôtel, toyo. Ah, vieux, j'avais un mbongo. À l'époque, Maki na Grand Hôtel. Oui, Chancelier, ton nom. vraiment. Tofanda pena na Grand Hôtel. Ça, combien de temps? Pff, ata ba 3 mois. Na Grand Hôtel. Oui. À l'époque. Oui. Ah, Oui. Chancelier, hein. Toyaki na ye, azalaki place ye afandaka na appartement na nsima ota vieux Bob azalaka mpe à son âme, na dépôt, place bainstrument na biso ezalaka na bilamba. Biso sikoyo toyaki na immeuble oyo ya mokuse, na place eyaki deux chambres ou trois chambres, je sais plus. Tofanda wana, totravaillaka wana, torepetaka wana kaka na kati. Tant tolongwe, tokei Sosimat. Bon, nayebaka te makambo moko baloba. Après ye moko tayebisa ngai ragwa. Donc na fasha na silikela vie. Donc nalongwa nango orchestre. Okaboy. Kaka boye nde nakokende kointégrer Victor Eleison. Ok, il y a qu'une question. Ouais. Ndio kuna lokwaka drummer. Oui, en tant que drummer kaka. Oto wana andengaki UPA. Wasko drummer, na tike nango makambo ta barap banini. Drummer kaka. Année no kile pas qu'une question. Fin 2000, hein. Fin 2000. Non, hein, donc fin il y a pas 2000, qu'une ouais. question Non, ebele, ouais, fin 2000, début 2001. Ouais, fin 2000, ouais. Ok, on a qu'une question comme ça album nini? Wana longue histoire eza. Histoire. Bazoe balongwe. Bazoe. Bazoe basampa oyo balongwe. Oyebela, ouais. Wasko baorecrute bamusicien mpo bapréparer voyage ya Zénith oya liboso. Wana siko nga na ye masa na nga moto amema nga aider na masta moko Kofi, aza na Maroc, ando oyemba epa Ferre mpe boye, akóma epa Ferre. Bato bamema ye nga kuna, nasali test. Osala test na nzembo nika. Mauso. Mauso. Mauso narepeta mpe kutu te. En fait lisolo yango eza nakende epa depuis kotala rep masa, nakende ota masala mwa drummer mwana. Savane depuis. Mwana Bandal mpe kaka miki anofa na timas wana miki aka banomo nde tsege boye, nakotali boye. Ah, sikoyo bavie mosusu tobetana bao na AGB kala, bayebi nga mpe, babi: "Ah, me abetaka mpe drum, tomeka ye." Babia siko depuis atali nga bi mais naomona ndeti nga. Voilà, ça va mieux. Ah, naosali vieux mo asola bien. Ti mpe nabeti mpe bayebisi nga, babi e mais yo fo tikalaka. Ayebisi nga lobi yaka na ntongo, bando répété banzembo. Donc siko ntina obima wana, nakomi na magasin Kitambo. Ochanger nos destinations. Nakutani na bamasa, bayebisi nga lobi boya ozwa nga toke Victoria. Nake mpe Victoria, nakuti badrummer mpe bayaki déjà, basala oyo biso obengaka test, donc baaudition na bango. Après ntango nasali mpe nini na ngai eleki nango, leki ya Kester akabelanga kutu lar, ayebisi nga bi petit, okoti mouvement et vieux aka titulaire, Signora de Patra Homo, que je salue, the great man. Vieux ayebisi nga obi yo nde oza we, yo moto obanda obeta na nga. Eloko ayebisa nga yango wana eti lelo ti mpe nafanda na Victoria, mpo ti lelo nalongwa mpe te. Ah, olongwa te ndeni tosola, olongwa te nono bokosa biso, olongwa te ndeni po Kin Kester déjà kenda na ye. Maintenant kokoma okota na groupe Kin Kester, okota ya banani, bamisano okota na kati? Bon, ntango na ye Victoria, bamusicien yaka plus bainstrumentiste. Yaka vieux na nga Signora de Patra Homo, que je salue, the great man, what's up my biggie. Ye na mpe kutaka Ade Lokela, joueur ya Capodas, yaka chef de répétition. Nautaka ve na nga Bina File Willi ebondaki aya na Belgique, je salue mon vieux, eh, motema ya bi. Nakutaki Pasingi Yangi Balater, nakutaki chef na biso akufa, chef d'orchestre na biso Zozo Malaba au potable. Nakutaka Jean-Jacques Sinte, wa bato ya nsima. Nakutaki Jani po masala nga Jani Mango masoliste. Ye asalaki déjà test avant nga. Nakutaki ye, donc ntongo nga na ye azalaki déjà wana. Bachanteur ayeki Agejo Star, Rocky Azaro, Denis Lutula, c'est tout, hein. Bato nga na à part badanser, hein, bashege, bafrancis, bajaponais, baevala, bapati libondance, bato na. C'était facile qu'on a un groupe à Kin Kester parce que Kin Kester lui-même, les gens le voyaient un peu compliqué. Et puis, même c'est moi, Bouddha. Très compliqué. C'est moi, boye. Ndenge mo boye. C'était facile qu'on a esika moko vana na ye. To ya Bouddha même na chaussure ya lati. Bozo vivre ndenge ntango kota na groupe wana. Au début. Na ye soki pe ka basket oza nango zo bimisa kuna basera ezalaki bongo, on sait pas. Voilà. Au début, c'était compliqué. Ah. Ah, hyper compliqué. C'était un vieux Gloria. Bon, lelo ya mosu nde na boye nango, ata bobimiseli nga musicien nini, nakasu na track wana te. Mais vieux azalaki, ata otambola, oyoka makolo ne eya kaka tchi, tchi. Bokimi, ata bomoni ye nanu te, makolo ne kaka bokimi. Donc nakota orchestre, na répétaka, mais jour ya utai mpo ayaki na poto, ntango aye oya, atondi bamiseni bozwaki ya bayebisa ete tozwaki pecho wana drummer, pecho wana guitariste asa. Sinon Jani déjà barépéta ye ne na butu, mpo Jani alala ye wana. Lobi na wana ntongo, tour na nga ka nga na ye azopia nga babilo na monoko e nga na répéta yango, nazobeta so, ayebisi nga beta passage boye, nabeti, beta passage boye, nabeti, beta passage boye. Akoti liboko, akabeli nga 50 $. Kin Kester. Oui, ayebisi nga beta lisusu boye. Siko biloko apesanga nga na oze apesa nga ya compliqué, mais nga naomona yango eza biloko mo simple, parce que déjà na banda okima drum, mais naka na drum na kati, parce que naki na culture eza reggae, funk, tout ça, eza batterie yaka vraiment présent. Donc nayaki na biloko wana nyonso tout, parce que na groupe na je formais même des drummers mpona biso. Drummer oyo akoma ya Ferre lelo, Nicolas Neve ya Kakol. Drummer, non. Drummer ngam na, donc nakomisa ye drummer, drummer orchestre na nga. Ezalaka Kakol te. Te, Kakol alakisi drum, Nicolas drum te, non. Nicolas, Nicolas Dum. Nayebisa o. Nicolas Ramo. Oh, niata boye, beta boye, kuku niata kanga aza wana na oloba ngo. Kakol alakisi Nicolas drum te, Nicolas ekoli drum na ndenge na ye. Ah bon? Ouais, nga mutu mpena na nga mpena wana siko babiloko wana tu na ye. Andima, est-ce mama ba Nicolas ndima mpo la boye lobi Nicolas ozongela obake. Wana mwana na ngai. Mwana par rapport à nini? Oh, wana ntango bapenaki ngam nasala ye drummer nga. Nicolas. Oh, non, biso vérité. OK. Bon, na age na nga mpena na bano. Te po bamise bango mpe lokuta. Te, oh, non. Okolakisa moto elo mwa akoka ye te, okomisi ye mwana ngai. Te, wana mpena ntango naoloba. Par rapport à ça, on tolui. Bon, il y a des choses même naoloba te, wana mpena mwana na ngai. Donc Nicolas wana drummer na ngai, comprendre elongwe wana esali ke vieux abeti, nabeti papa ayebisi nga beta boye, ayebisi nga suka, ayebisi nga na omema poto. Nde na intégra Victoria. Mama poto Kin Kester. Oui. Amaka poto bosali kaka ndo beta bongo. Te, kasi nakoti orchestre, nakomosala. Mais kasi ya liboso na premier voyage totikala. Etant bayi Zénith na 2001, 2002, totikalaki. Donc totikali, towanda ofanda chez ka na ma campagne wana na King Range. Na Maison Blanche. Te, wana Maison Blanche kuta eyaki nanu na se, bandi osomba basaki ya basima. Tobandi otravaille, totravaille, totravaille ti vie ntango ayo ozonga. Ve senior atikalaki na baproblème moko boye, akutanaka nango. Nga sikoyo nakomaki titulaire. Donc depuis 2002 ti vie akufi, naka le seul batteur ya Victoria Eleison. Ozali seul batteur ndeni, parce que Kinkese amemi poto, boke boye poto, bokimi na bino Kinkese. Tokima ye te. Bokima. Tokima ye te. Bino tuna ba Ronaldinho. Tokima ye te. Ezali sikoni. Ntango tokomi poto, toke Canada, tozongi France. Tellement toyaki na baconcert ebele na Canada, via biso bino ono ndenge eza wana, tozonga mbangu na France e tokende Allemagne, tosomba bacar mpo tokee Kini. Ntango tozongi, via aproposa biso ni jour ya retour ni billet d'avion nini. Via biso kaka na oke Kini na cope moko boye, nazwa lar ebele so na vide na ozonga. Tozonga Kini, rien. So na aye azongi susu, asali ba 6 mois na Kini, azongi, abi nake su Kini, so nazwi lar moko boye na oya, tosomba bacar, tozonga. Nde vi azonga maladi boye. Koti bozalaka, bozala otravaille te kaka. Mais tofandaka na palin oyo vi azwa ye Na biso. Poto. Oui, mais nga sikoyo nde na ba début 2009 namonaki tofanda na mikili, badoki ekufaki mpo bapia biso. Donc boye na 2002. Te, biso toyaki na 2008. Boye na 2008. Oui, voilà, oui. na 2008, ouais. Mais Boye na ye boye kobeta concert. Toyaki kobeta Olympia. Olympia, 2008. oui, bino ba Ronaldinho. Ba Ronaldinho, oui. Voilà. Surtout, voilà. Ah oui. Ntango tobeti concert esili, toke Canada. Toyaki na tournée. Ntango tozongi nde ntango tofandi moke, tobeti concert mo na Palais de Congrès na Montreuil. Via obi ake Kin, aa cope mozo, azwi lar, aoya. Waka na 2008 ou na 2009? Wana fin, toke fin 2008. Apeye bacar comme ça, tozonga. Via kei soki badok moko bapesa biso barécépissé ya baartiste. Il fait tozala na baconcert mpona barenouveler biso. Donc tant que baintermittent de spectacle. Donc oza dossier oyo omoni baopesa bamusicien bavisa balong séjour. Biso sikoyo efale donc mpo to renouveler, efale badate. So bwana badate, bofuti ba URSSAF et tout, barenouveler bino. Parce que biso bato ya bureau baboyaka barenouveler, il faut moto na moto apesa balar. Biso moto bina vie topia balar, ekomaki compliqué. Via keki na yebisi biso azela biso tozonga. Biso tozele, azoya mpo tozonga. Aya ayebisi biso no esimbi te, azokende sukini mpo ya kozwa biso su tozonga. Donc en vrai dire, vie moto akimaka biso. Akikesa moto akimaka bino. Akimaka biso. Akimaka bakoma incapable to? Non, amonaki kaka ke afuta bino ka poto. Te, amonaki biso kaka tofanda mpona orkine, déjà orchestre mosusu ezalaki quoi. Amonaki ke biso tozala awa comme ça, so aye, so concert eza, tozala na facilité obeta. Kotanga atika bino na ndako na ye wana, yo soki olonga ndako na bana. Bon, parce que namonaki tofanda na mikili, badoki ekufi, botambolaka bongo, bokeka bofaze. Okekota libala. C'est chéri awa, c'est chéri awa te. Nga mona wana yaki vite, donc nakendaki Lyon, nakenda kosala makambo nanga mokanda. Ya kota libala. Te, nakenda mpe nabwaka ngunda. Ayo bwaka ngunda. Après combien de temps? Oh, na début 2009, hein. Koti mabala, mongi bapimeli mpe mikanda mpa basi. Te, mpena soki ozwa yango na ndenge wana, kaka ozwa yango sans na kobwaka ngunda. Emoboki olali pa mwasi awa. Te, kasi wana bi soki ozwa mokanda na ndenge olobi wana, mpo moya na répéter yango, naokoka langue nini, phrase wana te. Ya ndenge okota libala. Nayebi te sikoyo na ndenge Mais yo wana. moko obimisaki yango wana. Te, nabimisi yango te, yo moto olobi olobi. boye oki olali pa mwasi, olali Te, pa mwasi. nalobi ke Okota mabala. tokomaki to nalobi to donc Nga nga kaka nayebi to te, te. nayambi yo. Donc ah bon, sikoyo Yannick akomaki tokomaki alali kotraîner. awa. Tokomaki kotraîner na Paris. Yo namonaki ke kotraîner te, toloba liloba bien. Oki olali pa mwasi awa, olali awa, olali awa, olali awa, nde opréféré oki oboka ngunda na Gloria, yo ozali na Kini. Soki solo yo moko obeti te. Tika yoka nga sika nabeta lisolo na ngai ti voilà. Oyoka. Donc tokomaki kotraîner na poto. Otraîner kaka babalaba, oteni bagarde. Non, mais ere mo boke pa vie oyo, ere mo boye boke Changer pa de ser oyo, mais so na tie to olingi te, naoloba to nga. Te, nayambi ya Po ntango nalobi sikoyo to wana atiaki biso tu. Ozolinga baninga bakufa mpo wana na Bon, yo Ronaldinho, Ronaldinho aza ya Kinshasa. Heure Bibango te, yo kaka nde nayambi. Ere moko boye na phase chez vieux oyo, ere moko na phase chez cousin oyo, ere moko na phase chez sœur oyo. Namonaki yango faux. Yango namonaki ke non. Mais tant tofanda na, mais il faut kasi tofonctionne. Bofandaka bongo, bwana mikili, il faut mwa moke na kini mpe baobengo boye, bayebi wana non. Te, bacousin, bamaster basalaka, comprendre, basalaka, ayebi ke oza na galère, oye ozosala te. Mais nazo explique, mais sikoyo yo lisolo na nga sikoyo te, vie te. Moi, vie moko boye ekende fo ntango naloba vie, moi ndeti nga na mikili na bavie na baoncle ebele. Mais sikoyo zia no so neti nako faze zia no so nake pa vie na nga Bijou Kabamba na faze, mais ayebi ke petit na ye koluka aosala te, aya na ndenge andule ve ayebisanga petit nanga ndeni bon, zwa na mwa 200, ozala nango, ezalaka nango. Monisco, oui, oh, na biso vérité, oh, ouais. Mais magoza ndako akini question eza nango pour qu'il a pas vu. Mais est-ce que so na phase kuna na fonctionner te, obukami kaka, ofandi kaka wana, ve na nga akendaka kayu ana mokie eve olibere na bamasa na ngai barudi apangani, nayebi ke non, mwana mai nde nini ndeni kote na kote kuna, kote kuna position ndeni a mobulu, zwa mwango yaka nango, ezalaka nango. Mais sikoyo makambo echanger quoi. Sikoyo nakokende Lyon, naluka doki na ndenge na nga. Mais bon, tokomi mpe kuna, esali mpe ke tobwaki mpe bangunda, tobandi mpe banchiki basintegra vraiment quoi. Te, nabwaki ngunda. Ah, mais ndenge nga nazoyebi biso makambo na nga, yo ozoloba makambo na yo. Ah, Gloria, wayo ozalaki na kine. Yoka nga sikoyo nayebisa yo. Donc ntango nabwaki ngunda, eyosala mpe ke nautaki na mare ya Lifanto. Lifanto aya, nazwa doki. Te, nakipa asu ngunda te, nakipa asu ngunda te. Na Lyon nde mpena nake na Fabrice Mulele, ba GR Mulele, ba Eric Bercy. Obwaki no ngunda, me ngunda eboyo lisusu. Te, ngunda eboya nga. Ngunda nde namonaki procédure ekoma ye molai parce que mwana ayaki avant. Avant obwaka ngunda? Te, avant kutu baprocédure baosamba. Nazwa na ngai nzela mokuse te, naboti déjà na parent français, na obligation na makambo te. Oh, nakomi parent français, nakomi na makila mboka. Mais kasi voilà, nazwi mokanda, nafandi sikoyo, nakoma Prince Yanik na mboka o. Après wana, pourquoi pas opréféraki te obwaki ngunda, ozwi mokanda? Après, tu avais dit quoi avec une question? Tobanda osola na ye. Tant que musicien na ye kaka? Oui, ti sikoyo mpe nalongwa te. Mais ntango nalobaki nalongwa te, vie nde akufa, mais touti ekini, nauti kobeta 9e nini ya mort na ye ya na kini, mais nauti kini, nabeta en tant que musicien nini. Ebele, Malembe Chan, bajuju she, baves afro, ye kaka azala nde akufa, président aza te. Ayoka singa nde nabona kozala président. Tant que akufaka, je me rappelle en 2013 14, na mois de février si je me trompe pas, moi trouble ekota na ngambo na bino, bagroupe ebele, baleader ebele, bozoyeba su te, famille aya azwa oyo bino azwa, bozoyebana lisusu te, fane bozala kovivre. Mais ntango oloba na nga lelo nini keke bozala tilo, moto déjà akufa, akenda. Parce qu'à l'époque, biso nyonso ebele wana toyaki capable ya kokende Kisasa te, toyanaki na baprocédure ofandisa makambo ya mikanda. Yango moni na bakini bana mai koyokana ezalaki te. Mais ntango biso tokendaki kini na baoyo oyebi bazalaka na gauche na droite, tozwaki bango, tosangani, tobetaki orchestre, tobetaki musique ensemble. Eza na nkombo ya famille to na nkombo na bino na Jérémie, famille po aso présente ma famille ezali? Non, famille te. Victor Eleison eza institution, hein, eza makambo ya famille te, hein. Ti lelo disque ya King Kester, nayambaka producteur ya King Kester. Kombo ye nani? Jerry Kabamba. Azali producteur te. Azalaki nani? Explique. Kester enregistré dans son studio. Son studio, voilà. C'est pas le producteur. Sikoyo oyebisanga, ti lelo disque ya na sort nango eyebanaka te. Quand vous parlez que ezalaka ti lelo na nde pa Kester kokende na ye nyonso ekenda, ya plus rien, parce que quand le leader n'est pas là, yaya, toyebi ndenge bapepe kale bakenda, bahistoire esila, bale molo bakenda, bahistoire esila. Otongo oloba na ngai lelo okende ke o tozalaka ti lelo wana, tokomonda ozokosa bato baolanda biso oyo balingaki King Kester. Mais so nakosi, Victor euti obeta na Kisasa, baomona nga na obeta drum wauna ye tant que bokoye chanteur te. Bosangani, bomibengeli Victoria, mais pas King Kester. C'est pas King Mais Kester. Victor eza ya nani? Victor eza ya nani? Te, bokotia kombo. Tomonaka banso Quartier Latin, mais koza nango Kofi te, nango bana baleka pa Kofi. Te, Quartier, batiaka Quartier Latin, batiaka les anciens de Quartier Latin. Te, Quartier Latin o Wenge, tona combien de Wenge? Batiaka les anciens de Quartier Latin, mais Quartier Latin eza ya Kofi Olomide. Ndeti biso totiaka jamais les anciens de Victoria Eleison. Tobeta concert mo awa na Paris le 8 mars mo elekaka boye. Moto organise yango, Lorette Compressor. Victoria Eleison de King Kester. Biso ya musicien tokabolaka bana na ye. Ati sikoyo yo mo sikoyo otalaka so tobi tokabola bana nyonso mosusu bazwa te. Sikoyo biso nde toza biso sikoyo nde stable, okozwa mbongo bakotika bana na ye ti sikoyo Maison Blanche mo ndenge ekomi. Maison Blanche ya biso te. Tokotia ta couleur, tokotia ta couleur. Totya couleur point. Osengi kana tia ta couleur mpo eza ya biso. King Kester oyo aza ti lelo. Mpo na nini te? Nabi King Kester aza ti lelo te, mais Victoria ezali. Sikoyo na Victoria, vie azalaki président, mais na kati ya Victoria ezalaki na bato bande kodiriger yango. Voilà, donc ça veut dire quoi? Oyo etangami ya ye personnel, biso toza na accès nango te. Ata obeta tu kotata lopango, papa atika. Mais est ce que so na kotala yango esali changer lota? Tokeka obeta tour. Parce que esali. Mais tomona bato papa babeta tour na ndako ya papa. Parce que mama Amazon banda kofanda wana. King Kester moto moko akobetisa tour, ata ndeko moko te abetaka tutaki. Eya nde toyebi singo bi bon, nakenda ata otala bana, namona ata namona nakuta ata na Marilyn be nakotala bana mama Florence là, oui. Otalaka bango? Nasola na ma Florence tout le temps, ya fanda susu aya te. Kotala nabi ma Florence te, bana. Ya azalaka susu aya te, mais oyo naza na bango proche na côté ya mère Liliane, nasola na Marilyn. Marilyn akomi déjà maman, aza na famille ne mpona kotala efo programme. Afimi ko tosolaka ne la, aza kutu na Kine, donc tosolaka na ye, donc problème eya te kote wana. Tolinga toyeba eloko ntango toza miso vai na King Kester. Bato balobaka King Kester akufa na susa mwasi. Non, abelaki. Papa Wemba, bachoc ya papa Wemba na bakofi basala ye, yango ekoprovoka ya liwa na ye. Toyeba ne King Kester, il vivait comment na monde na ye ntango ovanda maso nando bana bino mpona les deux musiciens na papa Wemba ye Kofi Olomide? King Kester respectait beaucoup Papa Wemba. Quand je dis beaucoup, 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 il était la seule personne azalaki na droit ya oloba sur Papa Wemba. Mais musicien moko te akoloba sur Papa Wemba oyo ya Victoria. Donc so meki osala émission, yo oloba sur Papa Wemba wana, problème. Donc wana ezalaki kutu te so. Donc abanda respecter makasi. Kofi Olomide, c'était son meilleur ami, meilleur ami na ye. Donc ye moko azalaki na pouvoir oloba sur bato na ye, biso te, biso te. Ko makambo ebimaki, papa babotela ye mwasi, Kofi abotela ye mwasi, King Kester atika obetela lisolo wana te? Rien du tout. Eza mama lokuta. C'est faux, rumeur. Yo mpe bavino babimisela barumeur ebele. Gloria, ntango oza na succès, bamasolo ebotaka. C'est faux. Vi abelaki, aza motu aza na baproblème, baproblème mosusu toaka na bafoyer, na couple, baorchestre, bamakambo ebele ya vie. Eza kaka choc, maladi eyaki, vi akufi. Eya te babiloko wana kopesango valeur te. Olobaka vérité te devant caméra, parce que soki nde olobi kaka bongo, papa Wemba, papa, moi je me rappelle, paix à son âme, j'étais allé le rendre visite les jours où, je pense que King Kester n'était plus là, papa Wemba ayemba ntina nzembo abwake mokolo mwana babengani na mata baboya ngana. Toyebi nzembo wana. Soki bazali na relation ya bien, bazalaka bien, mais pourquoi papa Wemba atikala omona King Kester na kati ya cercueil te? Pourquoi papa Wemba te azalaki interdit komona King Kester oyo oza mwana asali abi moboto abi mawe esilaka na ma mpa bapatika mpe bakoo nango. Papa moboti babengani na matanga, baboya ya. Soki yo olobi kozali na problème te tant que l'artiste ya King Kester, mais pourquoi papa babimaka victime ya komona ebembe ya mwana na ye King Kester Emeneya? Kofi Olomide amona ebemba papa Wemba tuni yo te, yo oza misa Kofi te. Te, nazo mpona lakisa. Oza misa papa Wemba te. Non. Namemi yo na King Kester et papa Wemba. Les jours je vais voir bamisia ya Kofi Olomide, non, tuna bamakambo ya papa Wemba e Kofi. Jour na bamisia ya papa Wemba, lokwa bamisia mosusu ya kala ya papa Wemba, non, tuna bamakambo ya papa Wemba e Kofi Olomide. Moi je te parle de King Kester et Kofi. Eza effet polémique, effet polémique oyo bato baamplifiaka yango, ekendai bongo, esali mpe ke non, papa Wemba ye place matanga eyaki te. C'est tout. Otuna te pourquoi? Naotuna pourquoi point, parce que nayebi oza musicien King Kester. Eza kaka polémique na bino, c'était Papa Wemba. Yebisa ngai pourquoi bakointerdire Papa Wemba mona ebembaki. Yo moto oyebisanga mpo kombaki matanga. Mais yango wana alobi, eza kaka polémique. Bapolémique oyo ntango tosalaka, ntango toya koloba na TV, yango wana bato bazwa yango na premier degré. Yango efe esalaki kaka yango wana pa wana, eloko te, eloko ya te. Eloko eza te. Mpe sikoyo mituna te mpona Papa Wemba asalaki nzembo ya mawa bongo. Mais kasi parce que azalaki na mawa. Mona yango nabi, effet ya polémique yango esalaki ke vieux apusani na matanga ya petit na ye te. Tu penses que na so bango mibale bazalaki vivant et que mwana moko akufi, tu penses que King Kester oke matanga mwana Papa Wemba te? Non, je parle pas de moi, je parle. Mais yango nalobi, ntango basangisa bato nyonso. Ntango King Kester akufi, bato oyo batikalaki, banani baboya Papa Wemba matanga? Ezala bureau, ezala staff. C'est que King Kester atika testament. Testament na yo, Papa Wemba ya matanga ne te. C'est pas Papa Wemba ya matanga te. Ben non. Jour King Kester, c'est des fans. Non, pas même de fans, même ba bureau ya King Kester. Mais kasi soka King Kester akufi, moto batiaki ye mama mindu, c'était Papa Wemba, bakizaki mbala moko ya matanga te. Gloria, on est entouré, nous les artistes, par bafou du roi. Gloria, rofanda abidi nani alingi esusu te. Yo lobi kaka bongo, bango baza amekaka kutu te. Donc mokolo koyawa ekomi ndeti ya bango, c'est ça effet wana kaka. Mais à part wana e na respect mpe ya mosusu ya ye mo Papa Oyo baboyaki aotya makolo boye, ekomaka makambo ebele ebele. Yango afandaki, mais alelai na ndenge na ye, asala matanga na ndenge na ye, voilà. Ça te fait qu'aujourd'hui ni makambo ngo na musique congolaise, soki akufi, koya matanga na nga te. Esami pas qu'une question ya Papa Wemba, Papa Wemba e Koffi Olomide. Papa Wemba akufi, Koffi amoni matanga na ye te. Ezokende en génération ti lelo tomona baranda yango ezokende. Nayebi te so bamusicien mosusu bokoya nsima, bokotanaka babibembe mpo boza na barelation te oyo bozomi to bomona makambo bomilobela nini na monde ya musique. Une très bonne question, Gloria. Tu sais, otuninga question moko boye, na répondre vraiment na bandenge ebele. Lelo tokomi na mentalité moko na culture congolaise, kinoise, congolaise même pas, parce que oki na balubumbashi, babiloko tomona makambo te, kinoise eza ke olie lelo totalaka bavieux na biso bautaka boye, basalaka boye, biso toluka sikoyo toya kosala oyo ekozala mieux que bavieux. Si toi tu cherches à faire mieux, baantivaleur baoya, baosala nini, baokasi oyo bakomofinga o. Omona motu moko aye na émission ya Glory, aza na nzembo te, aza na date ya concert te. Yo oza na nzembo? Nga na bandi naozobimisa album ya 10 chansons. Album ozali na banzembo avant? Te, sikoyo na banzembo mo ete nakomoleka. Eh, nabina na banzembo na nga. Okomi. Kasi ti nabi naza na banzembo na nga. Nakomi na banzembo na nga. Naza nango, eh, naza nango. Siko bino oyamba motu mo aza na banzembo te, aza na badate ya baconcert te, aza na actualité te, mais actualité na ye ya kofinga bato baza na badate oyo baoreprésente mboka na biso valablement. E ekomi nango normal. Omona moto asali banzembo ndeti nga boye, naya nazwa ata coup de main ya banoko oyo baotambwisa mpena baoreprésente mboka na nga artistiquement valablement, moye bayamba nga eza te. Baoyamba motu moko boye mpo batala ye, mpo ofinga motu wana na succès, ezocrée ba haine. E tokomomesana na habitude wana ya koboyaka bato, ya kodiminuer bato, ya komankaka bato barespect na baplateau. Omona moto atie telefone boye na mission Gloria, azoloba makambo boye bino wana. Donc ekomi nango normal te nao baartiste musicien mpo tolinga question. Sikoyo eloko wana nde tookende nango bongo, ekozala kutu plus pire oyo bapapa Wemba bamonaki na baking Kester. Pourquoi? Quand tu fais tes efforts oyo ezomonana na monde entier, motu moko aye asalaka eloko te mpe baopia ye place, afingaka yo. Yo mpe osani otina mpe bato bafingaka e bokomi oyo afingi, oyo afingi, oyo alobi, oyo afingi. Tokomovivre bongo boyede biso média, parce que bavieux oyo tokobengaka bango bavieux lelo, média na bango etombolaka bango, etiaka bango esika na bango. Bino lo boa bajournaliste, lobi baotuna Gloria, ntango toi tu travaillais, mwana ono otuna o mama, quand tu étais journaliste et tout, bastar na bino yaki banani? Oyo bosala, botanga bastar banani, basala nini? Boluka bokase eloko wana, bokase moto akoya mpena aye azoloba mabe ya motu o nani boye, nani boye, aza na banzembo. Yo faut biso elakisa biso banzembo no, pesa biso programme na yo, ekozala bien, parce que boye tovivre plus pire que makambo baking Kester bamona. Parce que so tali discussion na bango, yaka badiscussion moko boye yaka vite fait, mais alelo ekomi bainsulte, ekomi mpena bahaine, ekomi makambo ebele. Ya mabe. Eza mabe, mais musicien congolais nde esalaka bino bien, surtout le musicien kinois esalaka bino bien. Omona ke oleki bofinga bamama na bapapa, eloko moko ekosama lelo yango bamama bapapa bamoto. Omona même bakofi basala baguerre, baantoine Misisa aboti bana Misisa, ye moko Misisa yo baotindo mutungu bayo Shamazu, toyoka babiloko wana nyonso, mais ezalaki ya bango bacode. Aujourd'hui, il y a des injures ozokende na niveau moko boye. Il y a un Nayebi te moment- que vous êtes oza un artiste ya mboka na biso, oyamba yango ndeni komona ke les gens bakomi kodéborde, babengaka tout yango, babengaka bordure, atuti bordure. Yango nayebi effet wana oyo esalaki bapapa Wemba yango. Écoute, ya plus pire, parce que à l'époque nayebi na télé na Kini ekoma so moto okomodekone bakati micro. Soki obandi oloba mabe ya artiste, bakati son. Mais lelo internet ekóma mpenaki antivaleur. Mwa kofanda azoloba, aza pas l'aise, asisi aki olala, parce que ekomi habitude, ekomi bongo. Donc boyokani ezalaka pe te. Donc so bino bomeko ede biso kote wana na média, ezala bien. Toyebi bino nde bamisa boyokaka te, boyeba nyonso. Musicien congolais ayeba nyonso, musicien kinois ayeba nyonso. Gloria. Boka baprêtre. Naye na plateau na yo ti. Bozala baprêtre. Plateau eza ya yo. So na déconne, oza obligé okata émission. Deko na kati émission. Voilà. Alike petit wana batindaki asimbisanga. Te, c'est pas un problème, mais yo osauve dignité d'abord ya yo mpe bato baotalo baosilikela yo te. So alobi bongo, bato baotalo balobaki Gloria, c'est une fille intelligente, parce que ozocontribue na éducation na biso, éducation de masse ya te nao na mboka tofandaka. Parce que moto azwi telefone, aomona bato baofingana. Est ce que tu penses que yo nde oza na baémission mosusu ya internet, okotala wana mwana pembeni? Non. Merci beaucoup. Ntango nalinga TikTok. Donc effet wana sikoyo esalaka bavie ya biso oyo te, ya plus pire. Donc voilà. Tu regrettes quoi dans le monde de la musique? Koregrete? So babosala différence ya musique ya bakin Kester na génération alomi lobelani tant que un artiste. Les gens ne bossent plus, mais ils se prennent pour des stars. C'est ça vraiment ce qui me fait pff. Les gens ne bossent plus, ils se prennent pour des stars. Quelqu'un qui vient, il passe son temps à faire des émissions, insulter les gens qui travaillent. Il a même pas une voix pour chanter, il a pas de chanson, il a rien. Mais facilité internet, quelqu'un peut faire des émissions, bazotale, mais banzembo ne toyebi yango te. C'est ça en fait. Mais quand toi tu vas bosser, oh, bosser dur, mais le rôle ebosa polémique te, ebo kota na baje wana te, omonaki musique no ezozwa mwa kilo po ekende. Voilà. Te, kilelo ya kofinga te. Kilelo ezaka kos'adapte kaka na nouvelle tendance ya musique. Mais biso lokola toa bacongolais, tolinga mpe oprésenter projet na biso na communauté, parce que moi je fais des concerts, Gloria, je fais des grands festivals ya minene oyo ke so opesi bamusicien mo lelo abeti yango, lobi ye na émission nango mofinga bato mpena des fois te. Mais moi je fais ça, mais na ndenge ya communauté na obai non, tojuge ye mpena na bamasta na nga, barudi, baetish nzita, bave na nga Batista, batanga ya Intesa, bajino, batuvwidi, baherve Lukusa, baobi te, faut baémission internet, communauté eyeba o mpe na banda okima communauté mpo na makambo wana. Obanga bafingo? Te, kobanga. Okota miniature, kobanga bafinga nga. Obanga batia mare apale na miniature, bafinga ye. Te. Bakende likolo. Te, wana biloko wana ezwanga te, mais koboya nde kaka ba, parce que moi je viens mpona expliquer mokili ke nabimisi album, faire la promo de mes œuvres, mais na ye te na bando ofinga bato oyo baosala misala ezomonana na miso ya Na yo bato. Ndima baartiste basala misala bien. Mais oui, ben oui, na Congo toza na bango mpe ebele te. Sikoyo elo esalanga mpasi na mboka monene lokola RDC, so combien de millions d'habitants, toaka so na ba 10 11 stars. Banani? Baninga ba Vierambo, ba Vensone, ba Jibe Mpiana, ba Venio Kalongo, ba Héritier Watanabe, Fally Ipupa, Ferre Gola, ba Fabregas, ba Innoss'B, ba esili. C'est impossible, c'est impossible. Maintenant bamisusu lokwa mpe bango sikoyo batya mpe bamutu bakote moko bakoma ofingi epafingi. Sikoyo babiso mpe tobino te, tosalaka ndule tant ezwa tomonisa. Voilà, vous avez parlé de Ferre Gola. L'artiste Ferre Gola, un jour, à l'obar et l'omo, tobengango rêve, hein. Tobengango vraiment rêve na ye, rêve oyo lelo eza réalisé. On peut dire qu'il est réalisé. Ferre Gola. Ya osani koyemba na bacamarade ne. Non, je pense pas. Je dis Ferre Gola, le bar, un jour, a besoin mon équipe. Ya Real, si je me trompe, to Barça na ba Léopard. Hier, quand tu avais vu ça na stade de Mars, mi lobela yani ezalaki rêve ya artiste Ferre Gola. Bato basekaka ye, biso tobaka ta rêve ya Ferre eza mabe mingi, kokosimba te ke club ebeta na équipe. Hier, quand tu avais vu ça, omi lobela yani malgré tozoya banzadi, banzadi baléopard botikomela masanga. Wa match ya vétéran. Ebo Ferre asouhaita match ya vétéran, match ya dimanche ya tosa. Asalango même na pub, otali pub nango te? Asouhaita match wana te, asouhaita match ya Barcelone. En fer, rêve nango eza réalisé. Ah bon? Ya souhaita mpena bamessi, bajoueur ya Barça wana na Léopard, mais wana eyaki match ya bavétéran dimanche. Wana vraiment batalaka bango na batv. Soki match ya Barça na Simba, Martin alinga otonda te. Ata Barça lelo wana eyaki na match ya bavétéran, basolar moko bayokani bana mai. Mais ce qui m'a fait mal, nayebi te naye badéplace ye Barça wana. Ministère na biso, moi siko mabe eza wana, bajoueur na biso, badame na biso ya Simba oyo ya féminin bazalaki na baproblème mpo babeta bamatch, baolala balibanda banini. Me bozwela babarça ya bavétéran bongo bayosani ya baconnerie na mboka wana. Non, mais bon, après wana match ya bavétéran. Rêve affaire eza no réalisé te. Te, ye mo aza content te. Te, asali pub nango, soki otali pub. Non, je sais pas, mais c'était apena Barça wana, je pense, oyo wana te. Voilà, ça fait ça. Ntango oki dynastie, album wana ya Ferre, komona Ferre asangisi, parce que bamusicien nyonso aujourd'hui oyo bamisusu mpe tomona bango kala koyemba na artiste Ferre Gola mpo na ezani mona album abongo esalamaka te na Congo. Bosangani bino nyonso marge elo, bamisusu bango baproblème jour lokwa ya Jacki ameminga mpo kanga photo na Fally, biloko mwa bongo. Komona disque wana dynastie, point de vue kozani? Moi, je dirais à Ferre félicitations, parce que rassembler ba camarades, ba ndeko boyema na bango kala bongo, c'est très compliqué. Ba pe ba temps bazo enregistrer, ça très très compliqué, surtout bango bato ba Wenge. Mais il a fait un truc autre non mon impossible à réaliser. Mais faut avoir conscience ba que aza chef, aza na pouvoir wana. Donc il faut se comporter autrement. Moni, c'est pas un truc comme ça là vite fait. Po batetu ba trop, me korassembler bango elakisi ke balingaka ye, ye mpe apesa bandeko ne wana bolingo, ezala bien. Mais bon, après makambo ya bango na JDT, je ne sais pas bawelela, mais moi c'est que photo na Fally. Ah, wana ya bafutilité inutile wana. Ye ce que moi, tant que moi, makambo na toloba, tant que chef akozala na biloko wana te na sur JDT a grand frère na ye. Donc je pense pas que bakozala na problème, mais ye eloko osala eza compliqué mpona oréaliser eloko ya bongo, osangisa bato to awenge wana. Félicitation na ye. Album eza bon, voilà. Donc obenga bato wana tu baya oyemba, eza facile te, hein? Mais bon, après so asali yango mpena na motema, ye fa monaki aza na pouvoir osangisa bato, mais so asali yango na ndenge ke ya concurrence, ezala mosusu na effet te. Mais so azalaki amoni mpenaki aza chef ya kosangisa bato, acontinue nango bongo. Mais nzembo mpe nasepeli nango na album wana eza nzembo ayembi na JDT. Ouais, c'est une très belle chanson. Donc naokamwa so bosala yango clip te, eswanga makasi. Voilà, je suis avec Prince Yannick, on est en train de parler plusieurs fois. Pourquoi préférer que ça album là? Album comment on dit? Exister. Exister. Exister, voilà. Pourquoi préférer ça album la place qui est dans groupe moko que lokota? Gloria. Comme leader. Lo na obeta na orchestre na nde na fandia. Naza na orchestre na kobeta te na Congo. Nakobeta na orchestre nani? On va me payer quoi? Nga afuta bamusicien, bafuta nga epa nani? Bafuta nga nini? Bafuta bamusicien na orchestre nini? Na orchestre nanga so naka na orchestre, oui. Waso na orchestre. Moi, j'avais un groupe lo baa na Côte d'Ivoire, bamusicien nyonso tout. Yo bisingo ozalaka na pas King Kester. Non, mais Olongwa te ti. Redi azalaka na Viva, bandaka na groupe na ye. Redi alongwa. Te, alongwaka ta bande mpe obetaka baprojet ya Te, Viva. bongo te. Te, non, ntango na biso ke naza donc naza kaka na Victoire po via alongolanga te ti akufi, malgré ke naosala carrière solo na ngai. Fala longola yo. Mais oui, kasi wana alobaki nalongwa ti. Ah, oyo bao balongwa, balongola bango. Te, ye alo ye mo alobiki alongwe, me ngai alongwe non te. Mais comment? Je sais pas. Naza ti lelo kaka tokendaki Kini, tobetaki na komba Victoria boye boye, nasu na groupe nanga na sco, tu gères deux groupes à la fois. J'ai commencé à réaliser mes œuvres en solo depuis 2014. Wana King Kester akufa. Et je fais mon premier voyage à Kinshasa na fin 2014. Nakenda kotourne clip ya nzembo na nga Ameka, oyo nsi nabimisaki nzembo moko Fiesta, premier single na nga. Nasali nzembo na nga Meka na Kine, nasali clip wana, nabandi promotion nango et c'est la chanson oyo esalaka mpe ke bato bayeba nga mpe nazwa mpe bacontrat mosusu na kobeta na Bacanada na Prince Yannick. Ezalaki wana koma osala solo, carrière solo, parce que moto akosala senga su permission azalaki te, asi akufaki. Ah. Te, toa basoso te, toa bagrand garçon ti ntango mwana akoli aluka nzela akende pa na te. Nalongwa te, mais so na biso ke nalongwa te, nalongwa te, mais Siko mpo lobaka olongo boya pwani? Parce que Victor King Kester baotiko. Non, King Kester abanda kosangisa biso, afuti biso. Lelo nani osangisa biso, afuta biso? Kozala suku na tosoutenaka nde bato. Te, Victor etikala idéal, eza la famille, on est là. Victor ezali, mais nga nde nasalaka carrière solo. Donc nabandi oréaliser banini na nga, nabeta baconcert na Bapalme Beach, ouais, ça, plein. Donc bacollègue no bajournaliste mpe baya, nabeta baconcert na bahôtel de la Gombe. Prince Yannick te, Prince Yannick en concert, Prince Yannick en concert, voilà. Nabeta na babilili Award, donc nabeta beta na Bakine déjà, nayaki na groupe, mais lelo baa na Côte d'Ivoire. Bakoma ofanda, bazwaki cope moko kuna. Ozwaki? Ba bango ntango nga natiki bango na Kini te, babengi nga, bayebisi nga motu moko aye opropose bango bakende Côte d'Ivoire, baaccompagnake nabi me bakende. Bofuta bamusicien, bato oyo ofutaka comment? Excuse nga, nafuta moto mo na préféré akende na ye, nga natikala nga moko wana. Parce que biso toza na mentalité wana te, okanga bana bato na fai no awa naolia bayop, naomela bayop, bango baza kuna barepeta. Oyoka si baorchestre ebele, bamusicien ebele bayawa na sali groupe na Kini, bafutaka bamusicien te. Moi, j'ai de mission bana obeta na baorchestre, bamusicien ebele mpe biso oyamba na baplateau, naofutela bango batransport, baokamwa baba eh, o transport wana otire pe na oyo bo bozwa yango te, bayebi yango te na biso vérité. Mais namonaki ke ezalaki bon bakende, parce que na musique nde nasalaka, éditeur na nga toa na baréseau na niveau ya Côte d'Ivoire, toa na réseau na Afrique. Donc ekosalaka so na Côte d'Ivoire, bango baza wana, à partir ya Côte d'Ivoire bako accompagner nga Cameroun, nini, tout ça. Donc ezaka koélargir. Pourquoi préférer kokota na orchestre moto, tosala osala groupe, osala disque? C'est pas facile mpona biso deya nzambe babango ko motonda taka ntango yo na 2002 wana, na 2000 Innocent azalaki te. Ba Innocent baye, bagaz baye, bakali mpe baye. Non, mais bagali baye lelo, je sais pas soki yo baobengo vie to baobenga na. Te, baza bajeune frère, mais toa bacollègue, parce que tosala métier moko. Omoni succès, omoni succès, retard ezalaka te na succès. Retard eza te, eza nde enchaînement, parce que nga na banda ofanda a na poto, so osali nzembo moko, osali nano pendant ce temps, bon, bayi na Kine baovivre que na musique, bazotravaille, bobimisa banzembo, enchaînement. Mais yango na faire comprendre, est ce que okokanga na sisa, s'il te plaît? Merci beaucoup. Bango bazo enchaîner pendant que moi na banda osala yango, nasali na kati. C'est tout à fait normal baza na barésultat oyo baa nango, parce que eza fruit ya travail. Et là maintenant, moi maintenant, je vais enchaîner. Donc oui, nasali album ya 10 chansons. Ba etondaka te, ba etondaka te, ba etondaka te. Nayebi so, est-ce que qui aurait cru que lelo tokobina na décembre libolongo na mboka lokwa Congo, mboka Zaiko ya baquartier latin ya bawenge? Ba etondaka te, c'est le travail yaka musique tosala. Sosali boulot ya bien, epesa yo mpe ntango ya kokuta bato na mosala oti ya mpe na bato mosusu bandolanda bango. Ah, ya nani ser nani, otala ye osimposa yango album nanga komona yango te na musique mpe yango. Omoni album nanga natiaki yango existe, parce que namona bolobelaka trop bato ya baclan Wenge, baquartier latin, Victoria, bato bazalaka toujours active. Yango. Koleka bino bato ya Victoria. Yango sikoyo nayebisi yo. Bazalaka chaque fois na actualité, bazalaka chaque fois na marché, babisa badisque chaque sikoyo. Bino bovandaka, bolandaka fe Kine, bobudaka bato. Tobudaka. Bajean bolati, bagriffe bolati, bamontre bolati, botika na système wana. Pourtant musique ya lelo eza ke na jali. Te, eza temps. Là maintenant, moi on a titre album nanga exister. Donc là, je serai présent bomona nga. Donc nasali 10 titres, donc nayata na ba 2 ans osala yango mpe promo. Omoni na monde ya bafestival mpe, quand tu booker no aoprésente nino, bamona na trois chansons, baotuna: est-ce que tu peux assurer un show de 2 heures, 3 heures du temps? Moni, quand tu as 10 chansons, bamonaki projet ezali e mosala ezali esalama. Tokosala 10 chansons, mais Sikoyo non, omoni promotion yango oyo. Là, je suis venu ya vitrine monene déjà, communauté emona na ele mosusu na otravaille promotion. Nabimisi album, il faut nasala promote, naye olobela nde musique na nga, album na nga existe, naye ate na bando olobela bato basalaka banzembo na mo bana baconcert na bango. Omoni, ngai na olobela musique na nga, voilà. Donc bato bakoconsommer succès eza eloko mosusu, travail eza eloko mosusu, succès mpe eyaka na mosala. 10 chansons osali biso leo, nasi kosala biso na kati, totikala ozwa te. Oyo botikala ozwa te. Parce oza drummer, badrummer oyebi moto moko abananga batala kuna, badrummer boka na chance ya musique te. Te, biso nde badrummer toa na chance ya ndule na bisa oyo nyonso yo oyebi. Drummer to asala, à part vetitina nde atikaka, esi esimbaka, atikaki projet, esi esimbaka, oui, parce que abandaki déjà otambola na bamusicien na ye, mais nalongoli ye, naotangela mpena na monde entier. Mais nga vivaka mpo na Congo te, loto wana France. Gloria via Wilo kuta ye na nsima vie bimi ombali asimba azaliko makasi, ye moto aka tete azaliko. Obi kasi natanga na Congo ti Gloria. Mais sikoyo kilelo yango, bino kilelo yango boprésente yango mpe bien te. So tolobi kala ekomi passé, mais kala yango mpe esalaka lelo. Naotia ti vie bimi ombale azalaka drummer, asimba zaiko vie, mpe ya son âme. Vie na nga Wilo Longomba lelo mo, donc nayebi te na Afrique mokoko compare nga na ye na nani na carrière wana, légende. Mais soki aregnaka na Soki asiama na monde fa abima Congo. Mais kasi wana alobi, kasi soki abima ye na ndenge ya Congo, alingi awuta na baantivaleur oyo wana baza, elingi ozala bien te. Na temps normal, via exporta musique na ye lelo. So otali mpe, par exemple Fally, c'est pas un drummer, mais so lelo osala succès parce que ayaki na bula koexporte musique na ye. Fally, c'est un chanteur. Mais on alobi koexporte. Chanteur na Congo nde esimbaka. Ebele mpe te, ndeti nani? Ah, mais baza te, za te baosala musique na bango tant que baartiste musicien, bachanteur, to respecte bango, mais en terme ya réussite ya carrière eke mosika, non. Baza kaka wana, bazala kaka wana, napia bango respect parce que baza wana. C'est à moi maintenant na travailler dur na ye, naye na banzembo na nga, tomesana bo banomona ngai, nga na mwana Victoria, chant ezali na mpe drummer te ou be chanteur te ya talaku te, na mpe na chanteur. Chanson ya combien de générique po akin? Générique binga, makambo ya générique ya te, ngai asalaka ndeti chanson ya liboso ya chanson oyo nasalaki promotionnel eza Mabele Riche. Mabele Riche. Ouais, nazwi mbonda kitambo, natiango afrobeat. Nasangisi mpena donc mbonda swede na ya kibinda, natiango afrobeat na kati. Osengaki permission pa Dudu? Oui, na vie Shiga. Nabenga Dudu? Benga ye. Osengaki permission? Oui. Ok. Nzembo na ngai nayemba ya ameka ye. Bengaka Dudu. Ameka na boma ye, nzembo wana ya nzembo ya kibinda. Bengaka Dudu na telefone. Te, bon, ero baorépété. Te. Ero kibinda erépété. Telefone nanga eza numéro etika na bureau nanga, nabenga Ero ye. kibinda erépété. Te, lundi arépétaka te. Ah, bon, nayebi te, akozala mpe occupé. Te. Tout ça. Arépétaka dimanche. Abetaka dimanche, lundi apemaka. Collègue na yo, sœur na yo nani, Gisèle Fouy abengaki ye en pleine émission, aexpliqué abi wana mwana. Te, kosenga permission. Te, ate abengaki ye mpe natuni: est ce que Prince asabi oh, ayemba banzembo nyonso ya lingi wana ave na ngai? Ngai nakotisa, oyebi luzubu akoma oyemba epai ya ve Wazekwa, fiston leki ya petit frère ya Suzuki, ngai namema ye kibindango. Comme eza problème te. Te, mais mpona lakisa oke non, mpona yebi soki non, c'est mes vieux à moi wana, bavieux na ngai. Okosala nzembo ya kibino, oza incapable moko kosala nzembo. Te, mais eza, omoni, même na state ezalaka, ozwi oyo ya kala, oremix yango, opesi yango, ezalaka nango ya makambo ya kala. Tokoma na idée wana parce que ozalaki na incapacité. Non, banzembo na nyonso to eza ya bacomposition na nga, mais esalaka bien. Ozwi mwa eloko moko, biloko ya biso ya kala, otyango komiki komiki lelo, check siko mayele na yo. Nayebi nzembo mobimba ya bango te, na utiliser mwa refrain na mwa synthé, mais bacouplets eza ya ngai, arrangement eza ya ngai. Parce que naza musicien, chanteur, arrangeur. Na travailla bana baartiste ebele, na arrangeur baFlevo, baSerge Beno, na travailla na baCharlotte Dipanda. Charlotte Dipanda moko. Oui, na travailla na bamusicien Nzembo nini ebele. otravaille na Charlotte? Album na ye oyo avant abimisa bandolo ndolo, totravaille banzembo ebele. Ouais. Ah, lisusu. Ouf, basalifana, je travaille avec plusieurs artistes. Ya bamisali ya libanda Congo? Oui. Ya Congo, travaille na bango te? Ya Congo, na travaille na arrangea banzembo ya Kabose, na arrangea ba Kabose, oui, donnez-moi oui. les cadeaux, donnez-moi les cadeaux. Na arrangé ba Weza bobara. Ouais, cadeau, pour ça comme le problème non. Abwakanga mpe na nzembo nzembo mwemba elaka te na bolingo eza nyongo. Donc nga arrangement wana nsima Donnez-moi les cadeaux. Namonaki yango. Obengaki ye? Te. Po tourner problème nini? Non, nakobenga te. Na arrange mpena banzembo ebele, donc na arrange mpena babiloko ebele ebele, nasala biloko ebele. Donc nga mo nasala mpe babeat, bainstrumental. Biloko osalaka na disque tozango. Banzembo ebele nga mo nasali programmation. Banzembo mosusu nabengi Dr Bio Mofiaku, banzembo mosusu na travaille na jeune moi beatmaker, batravaille na baFali, na baJulio Masidi, komone Jestar Rondo Jestar. Na travaille na baartiste ebele, na bahaïtien, voilà. Oh, t'as pas qu'une question, qu'une question, tu dis qu'il y a générique et raté. Mais pourquoi qu'il y a générique? Bon, na kati ya nzembo na style na nga monaka nango chanter sur le seben, eza soukous te, mais eza mwa tempo ya gilelo, mais je chante maintenant sur ça. Na nzembo na ba Shake Your Body, ba Jamais, oyoka pena tempo wana pene eza, ouais. C'est parce que tu dis que c'est kiwa nzenza kiwa maye maso. Omoni. C'est qui que c'est vraiment surtout bido ba c'est na relève pena no qui a loketo, c'était pas pour de chant. Oyebi King Kester. OK, na biso bi ke nga ba ngai générique te. Te, mais je vais naosala oyo ezanga. Oyo King Kester, ntango aka na Viva, bando abeta selon Viva. Ntango asali Victoria, asala mpe style na ye. C'est ce que moi je suis en train de faire. Okimi style ya King Kester? Donc nazwi oyo ya ye te, nazwi mpe ye mpe eza na chant, parce que de drum na chant eya blague te. Non, de drum na chant eya blague te. Bon, so nayaki na guitariste, j'allais décortiquer mes chansons, parce que nayembaka bachanteur mpe ebele oyo bayembaka mpe lelo, nayembaka. J'ai vraiment appris auprès de ce vieux là. Voilà, donc nayebi koarranger musique na koyemba, na maîtrise yango bien. Voilà, on va décortiquer des chansons. Il y a 10 chansons. Mabele riche. Mabele riche. Ya mibale eza Ameka. Ameka. Ya misato ezali Overdose. Overdose. Voilà, ya quatrième ezali Top. Wana eza pena kompa na rumba. Donc so oyoki yango wana ya pena donc kompa na rumba. Chef de bord, tes mouvements active le mode avion, me transporte au loin, un voyage sans passeport. Les kilomètres, l'inconnu ne m'effraie pas. Oh. Sur terre, sur la mer, dans le ciel, bébé, on ira décrocher de belles étoiles. Oh, kumbanga na top, Gloria, matisanga na top, baby. Voilà. On va décortiquer tout ça. Donc, c'est sur le marché. Hein? Ouais. Donc, c'est bima depuis, nabimisaki on na Kin. Depuis quand? Na Kin, depuis le 18 août. Août 2020. Ouais, na sala lancement na Kin. Parce que quand je suis rentré en France, na Belaki. Et là maintenant. Na peut-être que moi, ndambo, spiritualité. Non, rien du tout. Ya nzoto ka eninganaki. Spiritualité wana eza ya Nzambe. Donc, on a ye. Et on l'a maintenant ce qu'on a relancé promo quoi. Voilà. Tokomona monde mibale lelo, bagolo na bawario. Na Prince Yannick na Victorien, mwana King Kester. Mais j'aime nalinga bamusicien nyonso basala bonne musique na oyo bazo représenter pays na nga, culture na nga valablement. Bamusicien mosusu omona aza gaulois, afinga bawario, mosusu aza ne wario, soutien l'artiste Fally po monde yango ekabwana. Komi so okangi photo na moto na biso, ezapeka ya Jakis kaka nakangi photo na. L'artiste ya Fally babenge traître kaka ano ya ye ya Fally na Ferre, mais mwa bana mwa alobi baofinga ya Jackie. Makambo nauti oloba no awa ti, donc il faut bato ya bongo bayaka baofinga so ndeti na émission no. Nayebi ke yo ozalaka na mwa ba, excuse-moi, rigueur wana ostoppe. Bon, parce que vieux wana, c'est un vieux asali mingi, mais je pense pas kaka rancune mpe vieux wana. Donc so omona moto aofinga ye, il faut ostoppe. Bon, après babiloko wana, ngai naza wana te. Ngai naza artiste musicien. Mentalité ya biso kinoise wana, nazalinga yango mpena te, mpo yango nde mpe ezokitisa musique, hein. Ezokwesa biso vraiment, eza na importance te. Sala nde musique, beta baconcert, teka musique na yo kaka na Congo te, France, na Afrique, Europe, Amérique, Asie. Wana nde torespecte yo. Voilà. Voilà. Il y a, nous sommes presque, presque na suka suka. Il y a ton frère, l'artiste Fally Ipupa, aux événements. Depuis Congo et Congo, c'est la première artiste à oser obeta U Arena. Nayebi te point de vue de kozani so oya lokwa citoyen oye mpe kotala concert, mpo eza événement moko oyo eza kosalema. Taka bayebi banda King Kester atika sale wana te, Tabula atika yango te, baplein de musiciens bakende batika U Arena te. En plus, premier artiste musicien francophone, francophone, donc Afrique francophone, donc a représenté biso tout, ba Cameroun, ba Gabon, ba Brazza, ba nini. Oh, français quoi. Ah là là. Voilà, Sénégal, Mali. Un grand plaisir. L'artiste Fally Ipupa ce 25 décembre, mais il est 25 novembre. Pardon, novembre 2023 à U Arena, un concert à 3 heures, 2 heures du temps, mais il est combattu même par ba musicien congolais. Point de vue na yo? Mais kasi motema mabe wana, so mpe abeti te, moto aya obeta mpe esala yango azani mpe te. Ifo abeta yango, ifo abeta yango. Ezala bamusicien, ezala bacombattant, batiki abeta yango, parce que nga nayebi te eloko mo oyo ke nakofanda elonga na Fally abeta concert te. Je ne sais pas onini nakoreproche Fally. Eza bato bagangaka na badevant batelefone na bango, combien de millions de morts, tout ça et tout. Fally asalaka makambo mieux que bango. Il a déjà été là-bas, place bamama wana oyo bango babundelaka ya mona bango, azala na bango, apesa bango ambulance. Le monsieur asalaka oyo efo asala na mboka wana, asungaka ata babiloko ya bafrancophonie oyo. C'est que moi, parce que j'étais à Kin, j'ai entendu que le gars, pour accepter contrat, apiai bango condition baverse mbongo ndambo mpona aide ya bato oyo baza kuna na guerre. Mais vous voulez kasani po ti sikoyo mpe toyebaka te comment baboya ya musique mpo ya nini. Mais omona vieux na biso ya Belgique kuna, ye mo akenda koyemba, azobina bani wana ya distraction. Batika jo wana beta. Mais je pense qu'aobeta na ye, parce que Gloria, oyebi bilo mosusu eyaka na temps ya mutu, bokokanga yango te. Voilà, il faut ondimaka mutu, il faut koaccepter. Oyebi na States eyaka na Tupac na Notorious Big. Tupac na nsima ne, na kati ya West Coast, baSnoop bazalaka, ba Dr Dre bazalaka, ba Method Man baza bastar ya minene, baza bamisia mike te, bastar vraiment. Mais bayebi ke na tête ezalaki nani? Tupac. Kota East Coast mpe ezalaka bongo, bayebi ke na tête ezalaki Big. Batambola. Mais lelo na Congo, musicien congolais aza incapable ya kosupporter succès ya moninga, mais lui-même il ne propose pas rien de mieux. Aza kaka na mafinga na koboya. Mais proposer biso musique ya bien na bamakambo ya bien plus que oyo ozoboya. Pour moi, Fally représenter nga étant congolais valablement. Donc j'ai beaucoup de respect envers lui et je lui encourage. Félicitations, mon doyen. Beta yango, beta yango. Ba Côte d'Ivoire, ba Flevo na travaillane na fanda ane boye. Flevo yebisanga abi Fally is the best of African francophone. Abi non, all Africa. Nga nayebisa Flevo all Africa, parce que lelo place azali, moi ça me fait plaisir. Je connais, nayebi ti baroyaume lifaki bati aye na ba nouvelle alliance na ba grand frère na biso Doli, parce que moi je suis le meilleur ami ya Sai, ba grand frère na biso Doli na basele ti batala latin, ti akoti Quartier Latin, ti place aza ya plaisir. Ezalaki omonaki motu moko azopia espoir, aopia force. Mais pourquoi moto abombo combattre pour rien? Parce que okoboya ye, oui, c'est pas un problème, mais propose-nous oyo eza mieux. Ya ndeti ngai nayebeli wana, asali album na bandimba mo baFally wana te. Bafere wana te. Mais moi, il faut na proposer mieux. Bango baozalaka wana, nga nde faut nalakisa bino ke ta musique naosala yango oyo, nzembo naosala yango oyo, comprendre? Voilà. Maintenant, pourquoi vous, musiciens congolais, bolinganaka te? Parce que ça, eza honneur ya Afrique. Surtout, eza le drapeau de la RDC. Pourquoi pas au moins bamusicien kosoutenir l'artiste Fally leloko oyo, kobake bravo l'artiste, vas-y, tu as osé. Oyo biso tosalaki te, ezosala yango le point. Moi na fama na papa mosusu na fama aza licencié te. Lokwa papa ya biso batanga bakasi bakala, bapère ba 80 quelque, mona basuka ba 6e primaire. Biso bana toye lelo tokomi balicence, ozwi licence, mwana mwa mosusu asali doctorat, mosusu asali master. Eza honneur ya famille. Mais pourquoi vous, le musicien congolais, bozosupporter l'artiste ya Fally Ipupa te? Te, ngai. Nayambi otaki artiste. Ngai te. Kotisi oka na monde ya baartiste. Parce que so oyambi bawana, faut tuna bango. Motuna na nga, bokomi kosele même bacombattant na sese mpo bacombattre artiste ya Fally mpo bapona concert à le 25. Te, so oyambi baoyo wana basupportaka nini na ye te wana, ngai c'est un doyen que je respecte. Il faut nakoluke na présenter album na nga. Donc ngai naza na babiloko wana te. Moi même, nos jeunes frères qui font de la musique, qui évoluent dans leur carrière, moi je suis là pour eux. Donc naboya artiste musicien te, na respecte musicien, parce que kosala nzembo ebima, ekende mpe partout na Afrique, Europe, Amérique, ya blague te. Gloria, ebele bamibenga bamusicien, si bamusike ese boya bango kala, batikala bamatoliste. Moni soki moto asala baœuvre wana ezotambola, bato baosepela yango, mpo aninga na oyo aboya ye elo te. Moi, je Tu seras là aussi le 25? Dommage, je n'ai pas acheté le billet, mais je vais soutenir de loin, je vais regarder. Bon courage et bonne chance à toi, Doyen. Merci beaucoup, Prince Yannick Soma, arrivé presque à la fin. Moi, dire à tous les abonnés, oyo balandi yo, ba retenir nini. Yannick Prince, album est sur le marché. 10 chansons, là, on va consommer, on va faire la promotion pour l'artiste. Donc, vous êtes des artistes, on n'a pas de choix. Merci beaucoup, Gloria. Merci beaucoup. Donc, moi, je suis là, Prince Yannick, votre artiste, musicien, chanteur. Donc, on a lancé album na nga Exister ebimi il y a 2 mois et demi. Alors. Donc, ils sont disponible sur toutes les plateformes de téléchargement. Donc, bokende, boyoka yango, so betika Prince Yannick, na ba réseaux sociaux nyonso to ezala Facebook, TikTok, Instagram, Prince Yannick. Bokende, bobeti Prince Yannick, boyoka banzembo nyonso, banzembo ya bien, ba meka, ba top eza wana, ba jamais, ba overdose, ba Daisha. Donc boyoka yango, bo soutenir ngai, bo liker, commenter, partager et ça la bien quoi. Merci. Voilà quelques dédicaces parce que nous sommes vraiment arrivés à la fin. Ouais. Donc, merci déjà na yo, na équipe na bino mbimba, na réalisation na pesi. Fire Basket. Fire Basket, do ara Fire Basket ngaka nsakuta za na ba basket ebele. Donc na ba te kombo wana. Donc Fire Basket na pesi mon vieux Bijou Kabamba, Junior Pocho. Donc ba saluta na bino Eric Macron, Gino Batouvidi, Baptiste Batouvidi, Eric Bercy, Jodel Zampembe Zams, Rudi Apangane, Etish Nzita, Claude Ngoto na Canada, JC Sarkozy, Hervé Lukusa, Benoît Waiki, Patrick Waiki, Patrick Sapsap Amouli, Cédric Kalala. Bino tout salam quoi, donc merci. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. C'était là Prince Yannick qui fait l'artiste de chanceler de King Kester Emeneya. Aujourd'hui Azan a 10 chansons sur le marché, album existe et toujours consommant, ont déjà consommé, parce que c'est un Congolais, il a besoin de vous et ça biso bebo soutenir ye biso déjà Image Pro. Donc on est là pour nous soutenir tous les artistes congolais. Je dis merci à Faya Basket, Guy Basket, Héritier Basket, Chango Basket. Merci à Dicap, eh, Dicap, DiCaprio, Gaylor, je te Gloria salue. Basket. Je dis merci à Désolé, à mon agence privée, à moi-même, Eline Zembatous, Pepe Lambetolo, ya José Moulumba de Cœur de Béni Barcelone, Bengelanga avec Caps Kinkeles, avec Roger Kinkan, on est toujours ensemble. Merci beaucoup. À nous revoir prochainement. Sous Dieu nous prête encore la vie. Bye bye.